adore se retrouver à la maison. On est tous connectés. Mon papa, il travaille beaucoup sur son ordinateur, mais il garde toujours le sourire. Ma maman, c'est la meilleure du monde. Elle trouve toujours de nouvelles recettes sur sa tablette. Ce soir, on va encore se régaler. Lui, c'est mon frère Eric. Il est trop marrant et joue toujours en ligne avec ses potes sur sa console. C'est le champion. Ma meilleure amie, c'est Yaklara. On fait plein de choses ensemble. Et j'adore quand on regarde notre série préférée sur son téléphone. Et voilà Chloé, la petite coquine. Elle veut toujours jouer à la grande. J'envoie souvent ses photos à mamie. L'ambiance est trop géniale chez nous à la maison. Vivez, partagez pleinement vos passions à la maison grâce à la nouvelle Homebox 4G d'Orange avec des forfaits à partir de 30 $ par mois. Et en ce moment, profitez de notre promo de lancement. 40% de réduction à l'achat du kit Homebox plus téléphone fixe avec un bonus de 30 gigaoctets d'internet offert et jusqu'à 2 heures d'appel vers Orange et l'international. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange. Naomi, mangamba bisinga pona Naomi, mama nazi pongite na kutali. Na lali bitu ata malamu te. Babi Naomi akoma kotambola kwa mutaliboma, Naomi bakomi komona ye na masimani ma place ba camion yaka na ba orange na ba kwanga na ba nini, bakoma komona ye Naomi azobaluka wana, bazomona Naomi batambola ka mema mwana mukona mukongo na yibite Naomi ngo bota, bazibisanga bamona ka Naomi na mwana mukongo. Ka place ba camion ba kwanga itelemaka, ba camion ba kitaka ba orange ba nini, ba matungulu ndi place bakoma mona Naomi zotengana. Mama na oki pasi baza quand même tala kwa mbali ndeka kikukufa na tika komona tai bembe na eboete na yoka sanguka mwana kufa iloko siku ezo sanga pasi funa na luka siku na récupérer Naomi ate bazo baza bandoki so kolianga alianga kamana za makila na biso Naomi aza makila na ngaza makila na biso azaka mwana au grand frère tika na ye ata grand frère lelo azate moi sina azate na récupérer ta Naomi na bokola ye atanga a continuer ba bêtise na ye obandaki kala camarade na ngai ko na olobate ozeli kamba famille ngana boy te même tanzambe na likolo ko sepeti ndende na tika bana na batelenga na kapa na famille mino babotaka yo moko babotaka ngamo kutu mingamu na zai proche ya nanga donc ngani faina zo susia bana ndeko na ngai ya wana makila na bana wana ka yo mo mtona makila wana ba yana musuba na ngote na ebitene na ba pasteur na batsa ndako to sala veiller obito ko tande retraite po yo yoka balobaki bayebisinga ye omoni bato bayebiso wana tout le monde a payé votre que nous tirons dans la orphelinat poignée. Tout que nous tirons dans la homme de vie, mais comment on va faire la mission? Tiens, tout que nous avons au cabine bango. Pourquoi on va s'appeler Naomi te ba laisser ba latsaï. Il faut que ayo. Famille na bino abotaka ayo moko na ya wana kufa. To ya na bino wa kufa wana. Comme yo za proche. Asali saka ayo moko. Na famille na sasa ba leki musuti ba ya musuti. Le aboniko. So all esprit de mort tem de tamsobo. Oh, esprit de mort, comme l'esprit de mort. T'es un boété? Il faut comprendre ngati. Na ko comprendre ndenge ni mama na za posa na mona kayo boy. To zui couple so to ke to sali. Mbongo ezali to bongse bana biso. So ko zui mwana mwasi na mi aye anda kwa. O moi ba bien yo sto oza nango. Ba olia o pa zui ako mo saila ngo. Obi ke na ba tso na poto ba ko condamner ngai. Famille nyonso ezana poto ba chusu na nyota na Londres kuna, ba didi full business na Londres kuna. Bango nyonso ba Dodette Pauline na Allemagne bango nyonso bazo condamner nga babi nanga ke ngande na zama be ngande tant grand frère akufi faki na récupérer moi sine na bale ba tous bazo condamner nga donc comme mona kwa singeza na kingo na poto batinda combien boni boko oyo konta tane ngokomi so ni baba na mbawa pena ya Naomi ba bengse na poto ko le sanga pe mi bote ni mama fa no peut te yata ya bisote to kota na ko t'as les locaux, t'as les lettres. Oh bah Eva vie brise pas. Na yebisi. Ba tous ongo belo ki ba ba tu nanga. Ya bona zolo bana yo to kota na biso na kopo biso to bata biso to ye nango. Zana lata na ota nano tika na ba tous ongo ta 10 pièces obi nga 3 on a zo ki. Tala na loba na. Ma copine tika o changer mba. Changer mba. Ngaya ngo musuna zo ya yo nde simbi ya yo simbi kitoko o musuna zo ki ya rouge wana wow obi wana kan na kolata na kubima na ngo tekela ngana tekeli pe
ya tika boy c'est que toi qui pas vieille Espagne est-ce que ça ezali na sola ine na pokwa ayesenga so eza mukie koza au moins 100 pièces ya to raisonner na ma pièce oyo oke raisonner ma Naomi aluka yo akitsa o pe kwa faza mwana na mtali ba parents nyonso na leki na ye ma copine vous avez raison pendant ma casse mais ça nini ok déjà ok cop master zambe na tiabo ta ni na ma grande dame boy vraiment oh bete la masolo ya Naomi oui cela c'est déjà ça me tenir tête bosso na yo na on dirait que na on était aya lobby ma chérie to que non de bien au bima dans la tête pantalon te na te mangana kwa tia pantalon parce que no kino mais yo na mona so na vandi on dit o umela ka avanda ça me dit que ça va la 5 minutes na kopa mona na monte Mama, popin, tant ngana kena, tant yo kena botika ngai. Obonga mate. Mama, obonga mo ulati bakata fumbo. Boso ba benga no kuna kasi. Po ebi piska no mimoti. Mais faut ebisa nga vana yao. Ko ba feli chasse no Bien chez les restala. Na tolo ni. Ofongo la te, ofongo la tolo la te. Tolo boy, longo no chapeau. Ya ekufi. Ko sa na lo ba be. Tena polo, zam polo. Bin, il pesa valer. Mama, ozino so la tonto la mama ni na longo la na ngawo. Lisa tika encore. Obi bisika no memo no te, il faut être dans un tenimo descente, yo kama tu la kata fumo. Boss ba bola kota bena po. Yo ka terrasse. Donc tout tempo tempo boule mo connaître mo inda pe, la fa na terrasse. Oui, c'est qui? Kota s'il vous plaît. non pardon. La porte est ouverte. Eh, Naomi, Bien compris. Bonjour. Bonnie. Bien. Et vraiment, on doit kata kamona kitambala. Leki na ngai, ta ko mo lwa yana. O mele ko fana ska mo le ko fana. O te bon. Donc tout à l'heure, ceux qui koto manale kotaki. Ati musika. Ah, maman et ma famille dessus. Tina tunika ga uti musika na liputa. Lisa, Donc tu kani malala. Awoteka malala ya wana. mais tu me dis que ça comme sur la vie Na kota en famille déjà te. famille on a nos côtés on a intégré dans la famille surtout ça ne fait pas côté mais notre mignonne eh bien Obini. Non le kamalik. Oh, c'est pas boa famille ko. ah Lizani non Te monde alobi maleki donc c'est que bena. yo ko bana yebo c'est bota cousine moko Ata mama nana bango tale bele. na yeli bango tenga kuta cousine nga yo ba c'est belé Mama na kanga mana bango te fona kanga mana yo camarade na ngai. na ligne na petit mama na makasi Yo ibate. Ndeza bongano to le mona na air nyoso mena famille. O akale mso après un mois na kotala. Fando binala la mwa mukie makele la copine na Lisa. Makele copine. ya moi ya fa adoptif non ozwa ça Lisa à combien de fois 2 minutes avant de passer Où c'est bon? Na auto ta malala ekoti ti yanga lekeni. Où tu vas là? Mukie ndenge. Ndio tuteka kutoka mama wangu basanga dola biso. maman Tuteka kama botema. Mama, Kwa buza subu sali bongo kama njina ukindi. maman ngaka na mwana kwa le kweli kusula na ngaka na dimina muke on a 15 molo mo ka fona siswa liege tindelenga na mama mikaba shwa tinanga molo mo bona profiter na son kanisa la Kale zala kaka. Madesu na moto nano sisa. mama ndo meza Kala saka ngobima. kino molo bilanga te Na mina ebiso ke ndabia efanda apo ala mbelo madesu. Mutene makamna nduka malala na oteka mikeza kamanga. Tika na okanga ngisho kutongo bongo. mama muke pazana ya teto tokson ka bodu sone na osisa now Ya. bon now yet wa o male no banga senga ndemo lingi Ngabe senga mama bango. Mère, à suivre. À suivre. Bon mais la terre. Maman nasepelaki dim ya Junior Sap l'héritier du trône et ça lit bien makasi moi mbali wana ayebi koluka nzambe vraiment yo makambo ezopambola bato bazokanisaki asambelaka te mais ntango ozopesa eza banke ya nzambe mama lelo tokosambela mpona papa Junior Sap omoni ke mbongo ye apesaki esungi biso tosomba batale mpona kokotya na église na église te non
lelo lokola eza journée na biso ya prière tokobondela mpo na ye tobondeli mpo na mwana biso Belvin nde toyokanaki tobondeli mpo na Eric Baelo na Canada kuna tobondeli mpo na ye. Est-ce que oyebi leki na ngai infirmière oyo Jackie Loata wafanda na Gantino? Jackie Loata mama oyo infirmière naokaki abozoswa na telefone mobali na ye awa ye azaka ye na mosala bapermetaki ete aye ye azaka infirmière na Gantino soko mobali na ye azaka pasteur awa na ministère ya Viens Voir baza na convention Viens Voir nde tozoloba bo convention ezotoka ifo tosambela mpo na ye kobosana te papa Eric Baelo mobali ya mama Jackie Loata oyo ya Gantino na Jackie Ngoya oyo azaka na Belgique na papa na biso Junior sap oyo atindeli biso mwambo mama nabanda olukoka mpona nango mikolo naza esika kofanda te na depo kuna esika nalalaka balobi montana na lisusu kuna te mpo mwana moko akufaki kuna esika tolalaka na depo wana yo mdoliaki te nga te Naomi makambo nyonso eza koloba te tio moninga navanda na popine na nga bo navanda boninga problème te nalingi mpe problème te ifaa ndo relate bahistoire nyonso nde bango mpe baboye so tofanda bandako na bango biso nde tolelo tozovivre boye so baana bosai te baorta kapita te batinde nga bambongo nazwi bandako na nga oyo naose debrie na nga malebe na mwana na nga Naomi mpesa bafanda eza te yo motano grandeur ya ndako troisième personne enfant d'à côté chambre moko moni entrée tola liso wapi so inga na ofandi so na kata ndako na zo lokwa mwa msala na fin du mois na futo mbongo ya salaire ondimi oza mwa msana nga meke mwana ndeko na nga na lina problème te olubi na te mama musana ngai nde na bando sa musala ki boyi na ndako na yo na ndo kende na lala na dépôt na yaka na tongo te mama nde chilengi na ndo lala awa na banda na nga ofanda na lala ta la cuisine nozo nga pelo kwa mwa musala ya mutu alalaka ezaka salaire nango musala mutu azongaka pe ekeseni salaire nango ozana besoin ya olalaka na futa ko combien ozana besoin ozongaka na futa ko combien yebisa nga ozana besoin olala to besoin ozonga na ebiso salaire e ngana souffrir marija na tika ngai ngana souffrir marija na tala ngai te okelo ko te base mna balabala kende ko ke kufa na mwana na nzela tala na mi ba vecteur surtout c'est à olubati mais ya na ngai moko na zaki na ye abenga na ngai na ndaku na ye po na zui zemi na bomwana nyuso mtu sala kerere yango wana na nesika obimisa kando te ifuna bimisa longa mwana ye non zelo ponga pe na déplacer na mama la olalaka $30 par mois bilo ni zapi siko tansema ya misponi otansema ya misponi omo masumu ya baboti bala mutu bayarita nga problème te kezo biloko nonga pe na obima oyebona pokwa okay nga boyo te mama na onde mutafai ki koma Yahweh, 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 Yahweh nanga kito sala Yahweh, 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 Papa nanga kito sala Yahweh nanga mukonza kokama Yahweh nanga kolo nanga Zambena ule yo kito sala Papa nanga pambora Yahweh, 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 Yahweh nanga kito sala tozobelela makila na mwana mpate na bomo ya Belvin bisika zali ete misala nyonso tu ya molili ezala ni le sans effet oh nyonso tu ya bosoto ezolata bomoi na ye ya bacohabitation ya misala nyonso tu ya molili tozobenga na wana komona tobondeli alleluya Zambe to bebisi kolo na masia to bebisi oyo nyonso to esprit ya cohabitation Zambe oyo satana na koseme na kati ya vina mwana na Belvin Yesu masia bona ko tourmente vina bona ko tinda mosika na yo Yesu masia lalo lokola mama oyo tsekinga libo
liboso na nzambe nazwi autorité kobebisa Alléluia, alléluia, bebisi alléluia. na nyati na fini na kombo ya Yesu au nom de Jésus makila na o Yesu eneoti ebebisa ekonsone enyata efina enyata na kombo na Yesu ozanzambe Yahweh makila na yo estobaki pona ngana piki pona helikopta na nga tobika Yesu Masia Yesu makila na o kobele na mbota waleo makila na o Yesu Masia oh na peta ndoko na biso aseko tesa misolo na Yesu Masia bakole tesa Mon frère. Tu cambales. On a des fausses. Et il y a des locaux. Qui est la musique ça? Déjà. Ngala lobina yo. Doza féliciter. Ah, ngala yebisaki makam. Yo nde mutu. Ozo obukanga. Nazo loko moka mystique. Belinda. Moi c'est Mwindo. Ce que Mwindo na ye, mko nazo occasion atika libongo. Ndega bimi na mai. Ndega bimi na mai, j'ai eu peur. Oh. Oui, ngalo monstre to nini. Oba misise ba yembaka. Anja kitina, c'est de loko nino yo boye. Koyo ndo mokota. Na yesaki kota. Bakula. Longola. Kota na système. Mokilo tout mon a quoi système. C'est tout un système. Et loko moko to mona na sena moya un système te. So neko koti ce qu'on a système monde déjà. Oui. Naï kalate nzoto. Ba tu vas tout au côté de la vision de ma fille là. Yo sko transco niveau to kenango. Yo kenamo bimba naï. Ngala kenamo bimba fila. Ma frère be banda kalozala kwa. To kutika munenga ndo na kisasa. Yo sko lo ba na oboma yo. Oling au trop local. Même ça local. Oui, trop local. Trop local. Osaka quartier na yo kwena bino. Église na kwena bino wana. Chéri moko ya kwena bino. Fuama. Kutu sheka kwe wana. Oh, baye bazwa. Ba bisia. Eloko modelo. Faut epse ya. Kutu lera pousser le pembeni na ngai. Eloko etikale kaka na boka soyi. Oh, so les okoka na souté. Tiko na baba. Ye mwana quartier na bino local. So les okoka na souté. esali kasi nini yango question na nga yo nde mosala yo kosala nomi okena wenze otiki cuisine sale te nga aza bapaya na nga bayakayaka awa koya kolukanga kotala ngai nyonso tufo ndako ezala propre banda ntongo tala na bakuse ndenge olingi ngo liboke na ndako mama na ebe kosala mosala te ngai boye te soki bona luka mwa mosala mosusu ngana tokoma simba pareil moko tokoma bakamarade nga na simba pareil na nga na tiki yo osimbi yango telefone na yo ngana tokoma bakamarade telefone na yo tena to telefone na kabelo yango osepe nango ona miboni boyeko ongo nolobisanga boye ndeni nga boye te so moi moye te so na depo banda olala naluki mwa mosa mosusu bamisa baze beyebele baoliyengayingako bandokami na saloka bandokanga makiawa siko azosani nzonga kuna na biso kende te tala mwa mosala il faut azala na banorme azala na respect devant patron na ye nga na tika nazoloba na maloba ya monoko yo ozokende éducation bapesa na baparent na éducation mama na tata na bapesaki yango wana to baoteka balala na coin yoko mobeta word tala makambo tobanda na bakina bisisa vos kina bisisa tobanda makambo oyo na batende tendai maboko bank
tobanda makambo yo na bagrevi matita futila liebo zolambwa tokabanda makambo ba Willy Musheni 00240 du pays na kutana na ya Willy na Luanda wana mbali wana world deni mana zale na fête ya tete ndena Rachel Tenda izana Paris wana fantastique na yebisio tete Tenda ya sala fête c'est la première fois que mon congolais a sali ka fumba na fête na moni salle ya fête ya Mindele en plein Paris bato ba servir so Mindele ba olenga oyo prince nini auti awo oyo sikoyo yo fozala kana makambu wana si c'était moi même ça Mindele dit toi viens rentre viens que c'est lourd ça la guerre et lourd ça la guerre mais bon leki na biso péritier wata pa ya azalaki wana deux années pas pour prêtre so na regretter ngabi non nani Miokono Florian ayaki idi batambongo na émission yo sikoyo o beta sko ya Miokono azalaki wana yo sko fo beta na world sikoyo ero makambo so yo koti okomona batu ya world yango moni na yoki mwana mwasi na nga quartier wana solo ayeba koma za quand même botela yebaki na lugile mo loko mais yo ke bien te solo no erikaka okumi na world sokokana te kasi ezaka bongo solo na ye nanga ekosimba yena mbono ndeke solo mo ndike pa ibazosala kwanga okazaki mwasi na zakosala nyonso dans les passes eza pasi moko mondimate pasi ya pasi oui pasi ya pasi pasi ya pasi parce que na pasi okomesana na bosalite oui makambo nyonso pasi na pasi okozala voisin ya bampuku bampesi bakona kwa voisin nano apesa mbote so pese malala kei donc on loba na ngai patron na yo na termine on loba na futa comme on a fin du mois mais yo ozo si manjelo zo kendi si so puta na fani na ba pousse ya popi ntalala popi te popi ko kota popi na makabote non mi fani na wana ah biso to fana bien ko tanga kuma popi te popi na boko mi na pasa koli na pasa bandeko na nga momba basali ke lona sala boy bandeko ali banda mais mama na yo abwaka nga na popi na sema popi na baba ko linga te si so so zakata motema binso na oyo yebite ok so nga na ndimi ka pro motema bomawa mais ona zo so na zo so le ebele to mama na salanga bombo ko ngo sanzo na sana kata motema na nga onje mateka nga na bomba blo abide ndingwa pour dent pour dent ya kaisa wotika na kaisa nzaba bo pesa na nzambe ya ngabe na osongisa ngabu malam na vantu akata ndako e yebe pasa na alala na ba terrasse na zema mwana tema ke ekuna si ça na msesa cuisine so sanya na sokola ya e bi ozo sanya mai ozo koto na kata vitrine basanya mai e bi ozo zoli na basanya mbelete o biteke sa mbele so muta sokola yango a ozo na serviette a pangso ngo e kauki a koti na vitrine. Bien. Là-bas. Là, c'est ma personne française, on était en mano, vous battez. Hein? Vous allez bien? Oui, nous allons bien. Et vous là-bas? Là-bas, oui. Nani maman na yo pe? Kamno. Tu veux kani? Na lingi to solo na yo. Yango mo na zui Deborah na tindie na lemba kuna. Et pas kiki kamanda uti pota za na lemba kuna lingi avanda kuna timkolo pasteur Deborah timkolo ozonga en France pour na buzoba na bino surtout yo pe no bebisela nga mwana eh belle fille na lobi mi bale yango ya bino bozara na bango ba pesa bino ni su ba pesa bino de côté on pouvait aller na bango pour nani mais vous quand même vous comme ba grande fille ceux qui m'ont pas la zo costa on comprend que mon bal eux zo costa nga ta nini de côté siko garçon na mulayi wanga na pekisaki na mwana nanga pourquoi yo tika bango batama bango bali poani hein elo siko ngana inelaka yo po lingi ko yo kama monga na lobanga na yo te elo na boyela ko pemela mwana nanga yango ala siko yebisanga yo ne oza déjà na fiancé
Popine. Popine. Ata yo. Wana poso te pona olia te popine. Ngale na yo ostika do disons okata na nini bo zolamba na toki. Osubanga tuki wa ponga fona lamba. Na yedi si obie batinde nga nini Fiancé. Non maman, j'ai les copinages. Quand hein, tu vois cap, mais fiancé. Moi quand est à Boyanga, mais maman comme le tine de Boran a bêté. Moi le contraire, j'ai l'épargné. Souvent je l'épargné. Je dis c'est pas mal des choses qui ont fait. En fait, tout ça les a bien été tout dans nos bas amitié. Yo za mwa mke, oza na âge nini? 19 et demi. Donc presque 20 ans. Ce qu'on nous a na qu'est-ce qu'on cause à zoba ndimo zangana. Et bien là 20 ans yo za na. Omuko za ma yelete. Donc no za ma yelete, na mona pe le conseil européen de Deborah. Donc européen c'est conseil zoba na yo sa, on peut ça fait Deborah conseil zoba. Banda lelo na ningo bimana fia mwana nga. Tokani bimana fia mwana na ngai pe biso bina salo mabete. Bimana fia mwana tika mwana nga tranquille. Nali ko mulu bene mwana ngati et puis bisa mubali wana wa kauka no ko mutalia kate undi mutauti sana no bana yi mukono ko moni su pemenya Deborah fije asumai na yi ko monete kebisa yi na moni su pemenya mwana ngati je sais maman no lo offre ma tenue très bien pour yo za zo bazo dina on ba botam obima nyeso ko sali. Non maman, moi j'ai compté appareillement. Souvent on avait compté aussi avec Deborah. Na lobino boye. Donc maman se soba ngana tsena na ngote bien bisa mbala no yo kabela Deborah maman ba Deborah bi mukolo ko mona yo ngole na kangisa inga na oboma ye. OK, je na ko bomé comme ça bien ba ko tika benya mwana nga ko la ba mukolo ngo na FMI papa Gilbert mon biso bana omoni mabe na oza ngai so na bio na ketika yo na kinaka mbala moko sans problème mais soki yo olingo ya otika nga ezaka ba problème na lembi. Non ça la boy maman kuta loba iboy Naomi azali akoko tikela lamba te so obeta mbala yo bi marabole kanda kote mama za fatigué za olala azoka lienti yo kulinga na olamba la boki nga pena bima iko makile mama ya bomade tikela moto problème yo na la misel na ka ngo ya profiter la bapongi na tu sais pas obela ce que je ne sais pas na bi kuto ce pas obela yo tikela la amninga mwasiti yo kosola na ete lo zotikela la bo olinga ke mingiti otikela la nika bongo les maman oya ayekuta olala omote ke créer pe ka problème zangala no banya bazoka bien tikela ni ko zoka ne bien te bona déranger mutu taboka bien en tout cas yo so na jise kula wala vie na ngakati nga mona mina to 6 ans do yo mo lo pasting nga mona mina benga jise kula na vie o petit na yo donc sala ka ne to sala ka na sepela ba bero ba vie na ngai bakafe na lié joie ba vie na ba benga ah tika ubini nini non ta si ma téléphone abina honnête nous décision ma décision ma conso na bombe no za so ke na mninga mo bino mbali mama na bombe na wa tika au yili ki ba se ko jo bi sie ki bo na bombe la ka na pot matinele Neke kambo na matine ba gens ba ba yele matine. Non, ne fais pas surtout les mains, maman. Oh bon, merci, je vous bloque, maman, comme on dit, et je répète. Merci beaucoup, maman, parce que maman Deborah, ici, il arrive, il dit... Ah, regardez, n'a-il pas regardé, n'a-il pas regardé, maman. Allô, ma copine. Naza ndako. Nayebaki kaka. Loko banda tongo na moni ote. Nayebaki tango yo ko benga zaka landanga na ville. Mamba bien ça kuna. Na ville côté ni. D'accord. Deborah banda tinda kuna ya mikolo te. Na oya. Et c'est bon ma copagne. Naza zoya. Kasi kuntsona bina zanza seke na hotel ma déjà nazoya. Nazoya na ubumbwate nazoya. Akitana.
modèle on a otaka ba bilo ba pidi awa na on badana do ba pidi lambo ba funa tibila ko tanga ba dalima il faut ma sombela ngango dans des aboués mami Kardashian la tiango na Liège mira mako manok makono ala tiango donc ngapi funa la tango mama linga tete za funa kanga na kama photo ensemble ya popine bilamba on ba oteka téléphone oteka téléphone te bateka par internet dans internet baza bateka na bilamba na ba téléphone au moins bilamba na CP na eza mami Kardashian mama ba mira makono ngala tiango dans CP na moi na kanyo photo ce maman yé ni je sais ko yinda taka mami Kardashian mama ba mira la tiango donc ngapi funa tango tembena bango nous avons un peu comme quand les putas cinglés en plus n'a remarqué le mot point on a cassé au lieu muké dodo au comme la muké dodo au outil dodo on a trop la fatigue capée là où dola nous on a un parce qu'il y a aux aladés des fois mais il y a réalité famille na bino donc famille na biso quoi mais yo pune ça la apte parce que nous allons dire aux paresseuse on a besoin pour tana la maman de yanwa au samsala comme il faut Naomi hein ozolemba trop poso leka loka mukeka boko memona pongi soko lali wana banina ko ronfler biteke to moi to 11h hein on dit on le montre poso nimba na oh ninyango wali kamo poso bomba toni hein non sola lo kwa ya sola na leki na ngana otela na ngona si mais ko bomba ni mabe parce que si le sola maman de ko sola ba pongi boji c'est pas ce qu'il y a au boloni hein qu'est-ce qu'il y a vous allez kamo faire ça. Bonjour. Bonjour madame. Bonjour, vous êtes bien? Très bien. Bisous. Ah, bisous. Ah, ok. Je me mets ici là. Attends. Okay. Allô? Suzy, Bonnie. Na combien déjà? Oui. Plus on a eu ici la femme d'Anna de 2 fois, mais elle avait été salon à l'école. Ah. Na combien kasi ko? Koko mapi na ukoma na femme d'Anna bingo. Ozoya? Ah. Ok. D'accord. Ah, merci. Na ibu sanga suki. Na fungola oh. OK. Bo sanga soin. Mais hey, bino ka bo mona montu ya cher. Pas du tout maman. Ah na ma falandi nyonso ya biso za la kitoko. Nyonso ya biso za propre au fait. Ba prix donc so ba biso ko prix o ndima te. Nani aza pi koko ki na ba nini? Na ki ba lo ba na mama na eza na onka. Non, to bo sa bino e na cher te. Prêter na tsunde likambo. Prêter na likambo mama vanda ko. Voilà. Au satissage. On ça les coûts. Ah, ça coûte. Ah, ok. C'est vraiment à des prix abordables dans le niveau mon on dit matin. Vous pouvez vous mettre non? Oui. Allô? Oui, bonjour. Dans le salon. Dans 24. Juste en face à Sophie Day. Oui. Dans ma Froland. Voilà, juste en face à Sophie Day. Oui, ça nous a la fête. Je crois que ça joue. Ça nous a dit polo. La semaine, ma ramené ses alliés, tout ça. Ah, so il retard beaucoup dans la terre pour avoir bazar rapide. Bon, ça me semble bien très propre dans mon. Au cas où nous sommes à sentir, bon, ça là on va encore. Ok, c'est bon, je vois que c'est bien. Ah, ok. Ah, ok. Non, c'est pas soin de ce beau ça. Non, on a pédicure, on a tout. Ah, c'est pédicure, hein. Bon, attendez. Pour la pédicure. C'est vraiment très bien. Tu y es quoi. Yebisanga, ce problème, yebisinga. Nasura na ukaka. Vina zabo. Vina ngako yana kazi moya pasika na pasika. Mama mo
mama mo totekaka na ye malala kuna esika totekaka avana ya alobaki ndenge omona nga ondire naza ya zelo sikoyo mama nga ayebisaki nga nakende kosomba eloko moko na pharmacie natila masuba namemela ye sikoyo ntango nasombaki natila memeli alobi esali barouge mibale yo nozali vovanoka bo okezoka zemi omiyoki na kopasi ya vino omona nozomele vino te yo omondimiokebengayo ya zemi yene ozokobebeta porte ya liwa likokoko liwa engai eyo yo moko no aye bandimi lono ya pasi donc loko bandimi ono kutu teke ovanda te vandi odobeke okonfirme komi kovanda oki kozuwa so bangambo kizuko so bazemi yo molo koleno za ya pasi bongo zemi lisusu mama olingo mitse vino wapi omivandisa na yo moko to mama olia to vandi na yo na bana lisusu mama na ndako na yo sasi teza kozondimo bana katazenda avantu na ndako mama poni no boloka mi mabomukila pasi te pourquoi bana omika ke zemi pourquoi azalaki na wavana ya olotinga botambo na bazemi no tino ni autambo na bazemi na oyebi no pourquoi na zemi ovano penye doto ye a otuzo tambo na mona pasi koloba ba paresse ba fatigue do yebi yo mon kolonto mi yebi ke lozana wana zemi c'est pas normal non omilingite mama obi kinga na zabu no mona no koloba no donc mi sala ka ensemble pour mon mama oyeba ko na zemi eza pa benga na donc mi botaka courage sur azawa sili saka musalo à l'aise sala musalo bibunda okayeba te ko na fatigue zemi parce que pas mukolo ka mama na yeba ko na zemi donc yeba pa yeba ko na zemi eza jemuki ona timba ko lenga na moko timba donc yeba ne ka ko na zemi donc sala ka basambla makamba ba posa wana koza na ngwa te mako lala wa pongi ko nyamba mabele awa te o solo bo te mama donc sala ko zaka mutu normal za zemi pour no mote ko mo zanda mote lo ko lo balote mama pa musa ma miswana faut si kambe ko yosani hein donc ça me sera kota kuto lo banini Naomi omilingi te o va no moto lika mibali yo bite mibali so zana ba uzaka zemi be maladi o be infection ba ngote ta siko pa so suki mama ngana mo lo lo bana tu na mo jo lo bana ni sa ka mo ni sa tu ni na na shamba so ba bitu na shamba non problème eza boye akufaki na akende kobota tanga boti mwana tikali ya akufi aza mwana moko ya 25 ans atiki bon ya kobota na liboso yango nabengaki dada olotara dada olotara à partir ya France abaki otilela ngai cotisation na ye mpona matanga yo bima vendredi oyo olobi nazalaki apele na ye abengaki nga te teme asiraki nga lelo bon à tout à l'heure ma souci naza na esengo mingi ya ko attendez tovandi bavert eza couvert te boye mais moi j'aime ça soki nzoi to ndeke asali oyo mais fallait bacouvrir quand même bavert osa nzete makambo chéri un problème c'est quoi belinda na luli ebisaki nga vandaka passer na ye suzi esalinga bien mais na moni na kibio na ngai na jijaki naboyaki mwasi na nga aza kokende nalingi ntango mwasi azokoleka na voiture azotala donc nalukile place moko ya bien ya kitoko ya kovanda voilà ka ndenge olobi belinda akoma camarade na nga leki na ngai donc bref famille na nga nga naza na nga na problème te nga kusa un plaisir mpo na nga ke mobali na ye azwela ye place afanda mais tozala na problème moko mama belinda mama na bango aza tellement logique femme de prière que ekozala difficile aolingana ekutu te akolinga te ata moke kutu te temenga na koconvaincre eza pomme te oui ka ndenge yo bali na ono belinda te boye oke convaincre mama babelinda ndenge nga nayebeli ye mama omoni ologe mwana na ye omoni ngai kombo na ngai tapis rouge mosusu eki tomina bio ozoka bakombo wana elakisaki ye
soki de antu soki tomine eloko moko soso moko se balamba ebongama okoboya yango te so oliaka soso na lipa okola na place wana lipa yaki te so oliaka na kwango oyoki yango gu oyokaka na lipa wana donc t'inquiète pas osola na maman. Bon, je serai bref. Je pense que la question de se retrouver du soir ici. Je commence par toi, belle fille. Qu'est-ce que tu as dit à mon ami? Hein? Belle fille, soyons sérieux. Qu'est-ce que tu as dit à mon ami? Mon cher, t'en fais pas, je vais m'en charger d'elle de moi-même. Je sais comment m'en charger d'elle. Non, nous sommes au bas. Au moins un silence. Belle vie, tu m'as caché la réalité. Ta vie. Tu m'as caché ta vie. Moi je t'ai ouvert, j'étais clair avec toi, pendant que toi tu me rongeais. En fait, je n'ai pas pété, tu vends boyela qui belle vie, pour bien que ça puisse pour la belle vie, pour la mission de de vos comportements, vous trois. Comportement ni. Comment vous pouvez faire une bêtise de vos comportements, vous trois? Bon, le bas est loco, on va baigner les gars après la télé, mais c'est ma conne avec qui. Déborah, tu vas nous dire à pour la bêtise. Qu'est-ce que vous le faites, Kassim? Ok, au niveau Cameroun. Voilà. Tiens, attends la honte. Eh, oh mes amis. Attends la honte. Attends la honte. Non, mais français, toi tu as parlé. Tu sais que tu as caché, tu sais. Écoutez. Celui-là, c'est mon ami, mon meilleur ami. Ok? Binomi ça, tu vas comprendre quel genre de femme vous allez. Yo, au bout de 4 enfants. Hein? 4 enfants. Eh, yo, c'est qui? Moi, c'est Nyoza. Yo, il y a meilleur ami. Na linga yo ngai. Ba di bomba mutu. Asa nyos na téléphone. Oza de l'autre côté. Nyos audio sur le téléphone. Donc bino là ce comportement que vous avez femme non facile. Vous êtes toutes faciles nyos. Comment une femme a comment na bana nae? Moi c'est du courage à au linga mobile. Na linga yo te on to linga ngo bossa. Moi c'est un comportement mabé. Alors bino mi ça tu veux un comportement mabé? Ce qui domine. aolinga nete mama na bango wana Belinda ye moko ameba mokumba wana akesola na mama na ye ameka na koconvaincre ye me nayebi ke ekozala chose moko facile te. Mama mokili esalamaka na liloba bokoko basakanaka nango te asaka mwana mwasi bon on va négocier avec mama wana na mwana ne kaka moko wana losambo ino ya butu na mo nzambe abatelaka mwana na ye yozo mwana bon nzamba ina bala bonne dadi ekoza facilité je connais la maman ekoza la facilité ya yesu pabota maimo Belinda kende kaka na ake koko convaincre maman na oyebisa komande doka olia maman na ofuta nzala na nzala te oh nzala te c'est sûr. Il faut nous aller rapidement pour nous avoir colis mon hôtel Cape Town l'agence mon pour récupérer ba colis. Caleb ça va. Nous avons récupéré nos ba colis nanga et peut-être pas grâce Muzeka. Grâce Luzeka. Muzeka. Aux obetel solo netro hein. Grâce Lou. Muzeka, c'est mon cousin bien mon gantinan. Ata Caleb coûte commencer les jours. Oh yo comme que grâce Muzeka. Comme que grâce Muzeka. C'est mon cousin à Cape Town. Caleb pas combiné gazu nga trop combone. Il pas baga o yazo wumela hein et pour respecter leur temps na kena na kasto sisi kena attends-moi il y a taxi express kolio boy taxi zo kolia na nzala te na kondi. Dans ma famille, on adore se retrouver à la maison. On est tous connectés. Mon papa, il travaille beaucoup sur son ordinateur, mais il garde toujours le sourire. Ma maman, c'est la meilleure du monde. Elle trouve toujours de nouvelles recettes sur sa tablette. Ce soir, on va encore se régaler. Lui, c'est mon frère Eric. Il est trop marrant. Il joue toujours en ligne avec ses potes sur sa console. C'est le champion. Ma meilleure amie, c'est Yaklara. On fait plein de choses ensemble. Et j'adore quand on regarde notre série préférée sur son téléphone. Et voilà Chloé, la petite coquine. Elle veut toujours jouer à la grande. J'envoie souvent ses photos à mamie. L'ambiance est trop géniale chez nous à la maison. Vivez, partagez.
Partagez pleinement vos passions à la maison grâce à la nouvelle Homebox 4G d'Orange avec des forfaits à partir de 30 $ par mois. Et en ce moment, profitez de notre promo de lancement. 40% de réduction à l'achat du kit Homebox plus téléphone fixe avec un bonus de 30 gigaoctets d'internet offert et jusqu'à 2 heures d'appel vers Orange et l'international. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange. Je suis déçu du comportement de la fille actuelle à Kin. Je ne savais pas que nous tomber là genre ma fille qui cache ses propres enfants. Bano et moi boti à bomba ban. Pour quel intérêt? Vous connaissez? Et facilement comme ça, j'allais venir et te montrer tout ce que je compte bien moi. Et là, celle qui est de côté, c'est pour vous faire comprendre que votre vie n'a pas mené à bien. Vous êtes des jolies filles. Vous retrouvez mariage, il y a bien peu de mariage, bien pour faire du père abandon. Et ce bon continuer pour changer de mec en mec. Quand on nous dit on est des meilleurs potes, c'est pas ici que tu es au Koutana, tu es dans la Kala, tu es bien. Je sais pas pour vous, mais il Parlez. On vous écoute, parlez. Moi je préfère partir. C'est comme ça que vous êtes. Hein? La honte. On a sonné qui vient de bailler. Été qu'on a bané ko yambe pas na biso. Na c'est le roi baba ndeko na wanzora. Baba plus que ntoki. Si tu yo Jenny. On va pas fier que soit. On a la Jenny maman. On a Jenny pas pas la bilo Jenny. On changer la Jenny pas comment faire. Yo po ya pas la biso. Est-ce que mon a depuis péter ça manga chama ko na. Non pas binoté. Nebisi yo na yo ba français lo kuta o ko sa bota 4 ba no ki ko sa. Lelo. Eza jour asuka on a moni bino le na fina. Et puis na so ke ko bloquer na Facebook là pour ko mona insulter. Na pesi mutu nzambe merci nde bakutanisi biso lelo po toyeba nani aza nani mutu pa beti mutu asate etula oyo kutu mibali balinga ete mobali oyo wana lingi na boyi na tiki yango nde osuye bazoba namona bino kaka peme na vinakuta omonanga mpe nde sunde te mpesi no moko i ata la honte ata la honte yo kutu omikilosalanga j'ai la peur non j'ai la peur la peur j'ai la peur quand des bras au loba. Maman, oui. Oui, la sans contrôle. La scène. Ma préférée, c'est que nous, madame, nous avons mis la mieux que la bota.